kolo yesu kolo yesu na yambio na yambio lokola mokonzi lokola mokonzi bemo bikisi bade mokolo alelo kolo alelo na ko mosali na yo ko mosali na yo eh uko mi frère Fogo ya mba yesu siko na bula ibo se se yesu ba shi fosa an lolo kitate bo ba vanti bo pe se yesu msa makasi boye ah lokumu ya yesu ye moko pema ya yo na wa espliki o pese igise sa doza omoso kom na rompo kiponzi yo ka nga ikoni sa omoso kom na rompo kiponzi doza omoni so kom na rompo kiponza na kave wana lopori numero 87 eglise mag to sangana na vendredi nguya na dimanche na 8h o comprendre frère linga yesu ba vantite yesu azuya sa e ses ba vantite mbata yesu za basi mi kolegelo na salio a na ozela yo vendredi yaka o comprendre oh yati